Nabi esala yo nde nini? Mobali no mpenza auti mosala, ye ase servir ye moko, avai na mesa, alie ye moko, asilisi, adébarrasse likolo nango, elemisa, asokoli mpe basani. Yo mpo ovandi nozotala yaya poto kaka. Na Afrike ezalaki bongo te. Baconseil nyonso bapesaki yo avoya libala, obosani mpo okomi kaka na poto. Lingela mobali na yo, ozonégliger mobali no trop. Orepasaka bilamba na ye te, aza likolo likolo, aza désordre parce que yo ozozwa soin na ye te. Yaya, eza nini poto kaka? Ntango yo ozonégliger wana, ntango akozwa bisika bakolengela ye, bakosala makambo oyo ya mike wana yo ozomona yango ya mike, osala te wana e bakosalela mwa libanda, oregretter. Zwa soin ya mobali na yo, abalaki yo ti. Yaya, c'est ton mari, ton homme, zwa soin na ye. Tomona ye désordre, aza ma désordre, yango tolobi a ma désordre. Nabi esala yo nde nini? Mobali no mpenza auti mosala, ye ase servir ye moko, avai na mesa, alie ye moko, asilisi, adébarrasse likolo nango, elemisa, asokoli mpe basani. Yo mpo ovandi nozotala yaya poto kaka. Na Afrike ezalaki bongo te. Baconseil nyonso bapesaki yo avoya libala, obosani mpo okomi kaka na poto. Lingela mobali na yo, ozonégliger mobali no trop. Orepasaka bilamba na ye te, aza likolo likolo, aza désordre parce que yo ozozwa soin na ye te. Yaya, eza nini poto kaka? Ntango yo ozonégliger wana, ntango akozwa bisika bakolengela ye, bakosala makambo oyo ya mike wana yo ozomona yango ya mike, osala te wana e bakosalela mwa libanda, oregretter. Zwa soin ya mobali na yo, abalaki yo ti. Yaya, c'est ton mari, ton homme, zwa soin na ye. Tomona ye désordre, aza ma désordre, yango tolobi a ma désordre. Nabi esala yo nde nini? Mobali no mpenza auti mosala, ye ase servir ye moko, avai na mesa, alie ye moko, asilisi, adébarrasse likolo nango, elemisa, asokoli mpe basani. Yo mpo ovandi nozotala yaya poto kaka. Na Afrike ezalaki bongo te. Baconseil nyonso bapesaki yo avoya libala, obosani mpo okomi kaka na poto. Lingela mobali na yo, ozonégliger mobali no trop. Orepasaka bilamba na ye te, aza likolo likolo, aza désordre parce que yo ozozwa soin na ye te. Yaya, eza nini poto kaka? Ntango yo ozonégliger wana, ntango akozwa bisika bakolengela ye, bakosala makambo oyo ya mike wana yo ozomona yango ya mike, osala te wana e bakosalela mwa libanda, oregretter. Zwa soin ya mobali na yo, abalaki yo ti. Yaya, c'est ton mari, ton homme, zwa soin na ye. Tomona ye désordre, aza ma désordre, yango tolobi a ma désordre.